Ndumba ya salite mama. Na bato yango baokotela yo. Kibokoshu bonsoir bonsoir mon amour. Kibokoshu akomi oui tuna ye ba video na ye ekomi epa neo ndenge nini ayemi strong vraiment soni. Mwete a expliquer biso nanu ba video na yo ya mitakala na Jimmy Belau ndenge nini ekomi epa neo tamtam. Tolingi toyeba ti. Tolingi toyeba koma mpo neo tamtam ndenge aza na ndenge nini neo tamtam akokoma na bavideo na mutakala na Jimmy Belau. Yo na place oya komenase neo tamtam yo moko il faut oyeba ndenge nini neo tamtam mpe aza mutu bakoki mpe kotindela ye. Sikoyo yo ndenge nini otiki mobali no Jimmy Belau, mobali no Jimmy Belau ba video na mia mitakala na place oya ko s'encharner hein? Neo kasi neo tamtam pa siba ete kibokolo news hein? Oza mayele te ana mutu normal mutu ana sagesse na intelligence olinga kobenga neo tamtam na coulisse osoli na yo bi avie ndenge nini ba video na ngai ekomi epa na yo ba biloko mosusu ana oza deya mokolo ozoya komisambusa yo mona réseau sociaux pour rien osali ba scandale ebele awa makambo ya beauté image makambo ya ande ye awa yo moko ozomisambusa pour rien babiloko mosusu ozoya kose victimiser awa oyo toa na mboka loi mboka loi ngo mama ozosala soni ozosala soni oza toujours na kati ya bafutilité makambo ya mitakala makambo ya buzoba eh? Makambo moko ya, ya oyo tala makambo ya soni ata yo moko mpenza ata yo moko ndeko mwasi ata yo moko mpenza ata yo moko bamama ata bino moko mpenza moto aboye mpenza bandeko na bacongolais ata bino moko eh? Benga mobali no Jimmy Belau yebisa Jimmy Belau ndenge nini bavideo na nga ebimi libanda soki bavideo wana bosalaki yo na Jimmy Belau silikela Jimmy Belau rien à voir na Neo Tamtam. Neo Tamtam a homme marié. Ana mwasi na ye na ndako. Yo musala na yo osalaka oyi ko se victimiser opanza libala Neo Tamtam. Ce n'est pas bien. Nga conseil na opesa na Neo Tamtam, en tout cas Neo Tamtam porter mwana mwasi au plainte. Parce que réputation mutu basomba yango te. Aza kopanza Neo Tamtam sango ke Neo Tamtam azosala ba chantage. Ke Neo Tamtambu azali koko nini koyebise apesa ye mbongo soki ta kopanza ba video na ye. En tout cas nde namonelaka papa wana ana niveau makambo wana te oyo ozoloba wana ana. Ozomona nayebi te l'apparence trompe kibokolo. En tout cas nde namonelaka Neo Tamtam amonaka aza un bon tonton responsable. Ana Neo Tamtam akoselo akoya koloba te ke pesa ye mbongo sinon akopanza ba akopanza mitakala na ana. Il y a un moment faut arrêter. Il faut arrêter. Ba Neo Tamtam wana babandi kosala ba makambo na bango eh, asalaka aza aza tonton un bon tonton responsable ase respectaka na ye ana. Yoka soki okomi na mutu fo mutu wana sambwa. Oli kosambusa bato eh? Osambusaka bato ndongo oza na nayebi kutu te bandeko na nga eh? Moyen te rendre vérité mwana neo tamtambu ye moko boss eh? Oza te na respect ya bato te ana wana respect ya bato te ata mokie ata mokie oza na respect ya bato te sikoyo oza, oza na baproblème kilikili sikoyo soki neo tamtam ake koporte plainte a pe video a bapage polémique bakati okowanga nango te mpo yo olobi neo tamtam bana bavideo na yo azomenase yo toyoka. Alors cette mec là il se balade avec mes vidéos qu'il est en train de me faire le chantage que je lui paye l'argent. Boyoka. Que soi-disant vidéo moto afilmaki ngai eza Jimmy eza Jimmy te nayebi bwana na video na ngai ebele neo nayebi ke bwana video na ngai ebele je sais je sais ça mais sauf que bobosana yango te ke toa na poto toa na mboka ya loi toa na droit de la femme na mboko toza na droit ya humain na mboko. Alors cette mec là il se balade avec mes vidéos qu'il est en train de me faire le chantage que je lui paye l'argent que soi-disant vidéo moto afilmaki ngai eza Jimmy eza Jimmy te nayebi bwana na video na ngai ebele neo nayebi ke bwana video na ngai ebele je sais je sais ça mais sauf que bobosana yango te ke toa na poto toa na mboka ya loi toa na droit de la femme na mboko toza na droit ya humain na mboko. Alors cette mec là tosala no analyse koto oyo ye mwana mwasi oyo. Asali ba video na mutakala na na oyo na Jimmy Belao. Asali mutakala na ye ba video ya mutakala na Jimmy Belao. Madame Pindi bonsoir. Asali ba video ya mutakala na Jimmy Belao. Mais azo se victime azo azo ko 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 kozwa atiki mobali ne Jimmy Belao basalaki basalaki makambo ya mutakala azo koleta yango neo tamtam. Bandeko ata bino mo makambo ya boye ezalaka Ezalaka te bebe. Ça va. Bonsoir, bonsoir. Ça va madame Pindi, nazo comprendre yo te Anna. Bula oyo penza Anna oyo. Oh. Eh. Nazo comprendre te madame Pindi, ata bino mo pena bandeko na nga. Kizengi te, kizengi otikala kaka kizengi. Mbote bandeko nyonso bozolanda. Mbote madame Pindi. Awa oyebi ke ozoyeba mosusu madame Pindi aloba ke ye na Jimmy Belo bayebani te. Mais mutakala na Jimmy Belo ezali. Oui, aloba yango. Aloba yango. Aloba ke ye na Jimmy Belo bayebani te pe batikala pe kosolola te. Mais sikoyo eh. ndenge nini akende koloba ke oui mutakala na ye ayebi moto basololaka na ye na salle de bain. Mm. Eh. Obe likambo somo. Oyebi nga pena to makambo ya mitakala ebimi madame Pindi na ndima ete ke nayeba eke ye na Jimmy Bella video ekozanga te po eza ndumba public te. Te aza ndumba public. Ye pena ndenge aza wana aza ndumba ya bopono. Ana mutakala public madame Pindi mutakala eh. ezanga valeur nayebaki nga bi ndenge Jimmy Bella ba video ya basi ye akozanga na ye te ye vrai makoko oyo makoko alingi kovandisa lidesu liduma tranquillité makoko oyo vraiment hey, eh, ana hey! Eh! Na soni he omoni ndenge eswake yo oyaki awa obeleli beleli beleli bato oyo bafinga ndi badetruire mwana badetruire mwana oyo oboti mpo na biso aza leki he nzoka te yo moko ndenge oza wana oza deja ndumba publike oyo kakebi mutakala publiki ndumba ya bopono ndumba ya moselu he mutakala na yo eza nango par-ci par-là yo ozoya kokosa nini ke wi o oh, bapiblie nga boyebi mwana wana ndenge eza wana eza na bato baza na nsima na ye oyo batindi ye aya koluka partout de moyen kohumilie ngai ndenge naza boye eh? yo sikoyo deja ke wi oza na ndumba osololaka na bamibali ebele ebele bongo bamibali oyo bautaki kobimisa awa oyo balobaki ke wi yo oza na bamitakala bamibali ebele na telefone oyaki kowangana yo oyaki kowangana lelo sikoyo mutakala na yo eza pa Jimmy Belau yo ekolata Noe Tamtam mpo na nini eh? obima mpe na Noe Tamtam ana eloko moko mama, mama, mama Silver Meli akomi eh. Ana sikoyo yo oenregistraka nyonso sauf, sauf rien kibokolo news kata no koto ya kibo yo oenregistraka sauf sauf oenregistraka nyonso sikoyo olobi neo tamtam baosala yo ba chantage oza aza na mitakala no ebele opesa ye mbongo kasi wapi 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 nini ba audio eh. ou soit eh, kote kote neo akomaki eza te eh? Tribichou loba na madame pi omoni ndumba ya bopono oyo Ndumba oyo bula oyo mukroko oyo ozomona oyo ana oyo aye kobimisa eloko oyo po akima ba audio ba voice oyo tosalelaki emission ya suka oyo akendaki kosomba simi mosusu atindela andi ba voice aye kosala lokola kima ngo aya kobimisa makambo oyo ya noe tamtam mpo ye atindaki bato bafinga finga finga andi atindaki bato badetruire andi sikoyo ntango amoni ke wi bato ne mpe batimbeli ye ke wi ye azotinda bango Bafingaka ndi sans preuve eloko eza te amoni ke oui aye kobondela ndi na prive na mama na ye na babetise oyo balobaki ala aye kosala sikoyo partout de moya kokosana ke oui kobimisa mutaka koloba makambo ya mutakala oyo soit disant noe tamutamu alobi akopiblie ye omoni couverture oyo ndoki oyo alingi asala makoko oyo tala elongi tala elongi ndenge o oh, jésus omoni misisa nalobaka. Omoni misisa. Obe likambo sama e. Tribichou, omoni misisa nalobaka. Kasi yango wana te. Omoni misisa nalobaka. Siko tala misisa, mwana moke akobima misisa oyo soki ozaka makoko te. Ndoki. Eh? Yango mwana mwasi oyo oyo mwana mwasi oyo makoko oyo arataka azalaka mwana mobali akenda kosalisa ndenge asalisa mipanzi to eza nini mpenza? Tala misisa, tala monoko, tala zolo, tala elongi. Hein? Ndumba ya bopono. Mutakala public. Hein? Oyo kaka mpenza ke wi aboya balinga. Hein? Mwana mwasi oyo balalaki ti na ba salle de bain, salle de bain na ye moko elala ye. Hey! Anna! Apo baye koloba ke wi bofinge mpo na zuwa. Bofinge mpo Zuwa yango mpe beba. Mpo na zuwa aleki bino komona mwasi oyo aza na misisa na elongi lokola mwana mobali lokola batata ya ba, ya ba 75 ans ba 85 ans eh? Makoko oyo ndoki oyo eh? Tala biso toza na posa eh? Yela biso bodio oyo anoe tamtam azo grimace yo makambo ya mutakala yaka nango yaka nango toya na posa nango yaka nango yaka nango ndoki ndumba bula mukoko makoko eh? Mama ya sianga sengo olingi kolala na bana bata miki okende obendaka bango ba chance ndoki eh? Mwana moso asali kindumba na Angola amati nzete amati nzete amati nzete ti na ti oyoka mutakala public mutakala tono ozokende koutilize mwana bato ya mukie eh? Me yo oza na ndoki yo yela biso ba preuve mpe makambo ya ba audio oyo otindelaki Andi olobi ke wi olimbisa Andi oyo mama na alobaki ke wi nakolimbisa ye te ngai ndenge eza na soki bino bokozonga na bozonga na bino mbaleme ngai nakosolola na ye te mpe na cimetière akendaka lisusu te toza na posa ya kopesa biso ba réponse bodio wana eza ya kala to eza ya sika ndumba bula makoko Bango ya sika te. Ya kopesa biso réponse kokima makambo ya bodio te he kokima yango te tala matoi lokola matoi ya ntaba mutu buli lokola bula fufu bazobongisa mpo batia na kati ya thermos kizengi makoko ndoki mwana mwasi oyo amelisaka bana bato makila na bandoki bamama bazokotela yo bazela mokolo komelisa bana na bango makila ya baperiode na makila bakata liboko mokolo kolatisa bango ba bilamba ya mwana na oyo nyonso oyo mwana akufa bilamba nyonso obomba na kati ya chambre na yo olataka Zala mibali na moko bloke moko nano eh, comme ça oyo akofinga bien mbwa Eh? imbécile ya kofinga zoba lisusu nyama Eh? Makoko kizengi nzambe akofrape oza zolo mokuse boye eh? Zolo lokola ya zizel zolo lokola ya zurdubi kizengi nyama ndoki olingaki tribichou tuna Oui. nini bebe makambo Nini ezali bebe Makambo ezali tribichou Loba bebe. Mwana mwasi oyo communauté congolaise bino bato bokotela mwana mwasi oyo boyebaka bino mpe bokomemaka masumu mwana mwasi oyo ntango amelisa andi makila le même jour amelisa andi makila eleka deuxième jour nango asali na bloka andi andi akenda na ndako na ye azonga na ndako na ye kuna koto avanda kuna na Toulouse andi azosanza makila makila ya buli buli Aza ndoki ti. Makila ezobima ndi na zolo makila ezobima ndi na monoko moto akosunga mwana bato na kati ya ndako aza te ana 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 yo kofuta makoko yo kofuta yo olingaki oboma andi vis-à-vis mwana bato aye na poto ye moko yo obengisa ye te ofutela ye tike te likolo ya bolingo olingi ozongisa revanche ndenge baboma mwana na yo okende koboma andi innocent ya bato ayaki kaka mpo na bolingo ano ofuta. Ofuta. Tribunal. Po yo moko oyebi ke TikTok ezalaka te ke oui il faut obolakisaka ba biloko etangami lokola ba makila. Mais oui. Tribunal elingi natiela yo ba photo mona. Andi na salle de bain ndenge makila ezobima. Andi na salle de bain ndenge makila ezobima ya buli buli na munoko na zolo. Ana lobi na oyelo. Tala elongi ayaka pe koloba bato bayokelo jalousie oza elongi lokola mwa mobali boye na yango ayokelo jalousie. Tala oh Yesu. Tala elongi ya mwana mwasi. He? Oyo elobi na ngai. Bayokele ye jalousie jalousie nini yango bayokelo. Vraiment ebeba. Eh. He? Bayokelaka ngai jalousie na yango ayokelo jalousie. Pe ba mama mikolo oyo baza na bana na bandako na bango bokotela ndumba bopono oyo makoko oyo elongi lokola mwana mobali avandi na ndi na kati ya ndako ya ndi azobima mwana mwasi ye azobima mwana mobali he kodetruire mwana moninga ntina baniveau wana Ah, peuple congolais makambo ezali ya makambo ezali peuple congolais omoni mwana mwasi oyo mpo eza kaka kewi aza na poto awa so ezalaki na kisasa na miniti oyo mwana mwasi oyo na bapreuve nyonso biso toza nango na batelefone awa mbe mwana mwasi oyo na miniti oyo aza na boloko na makala na kasho asa mabele azolia vungule kuna mpo bamama ya boye fo kolapidaka bango na kati ya communauté congolaise parce que bamama ya boye bazoki ebimaka na bana bato ya mikie kobebisaka bavie ya bana bato apo baoloba nike wi eske akangaki andi na makasi o oh! ye na andi nani alinga moninga ye moto alinga andi ye moto abanda kolinga andi andi alingaka ye te andi ayaka kosunga ye etake sango akufeli mwana babomi ye ndenge mama ya, ya alexandra ayaki eza mpe na bato ebele mpe basunga mpe mama ya alexandra ndumba ya bopono oyo elongi lokola makoko oyo elongi lokola mwana mobali oyo makovo nda ye azotuna nde alobi ke wi yo bagu na yo ya basi ezalaka ndenge nini olingaka basi ya bacouleur nini olingaka basi ya bandenge nini siko mwana oyo atangami aza lokola mwana na ye lokola leki na yo ntango yo ozotuna ye bakestion ya bongo aoloba na yo nini yo bula otala monoko ndumba e aye balobi bange bozofinga ye mpo na jalouse parce que aleki bino aleki bino boza ba jalouse na ye e akomi koloba na ndi yo olingaka basi ya ndenge nini basi ya couleur nini ndenge eza wana hey, mami sisa lokola misisa lokola pondu lokola pondu ezobota na nzete manioko eza na se ezobota sikoyo misisa eza mopanzi mopanzi ndoki moto ya misala makoko tala elongi eh, mwasi ya bakisi bana basi ya tiktok batula basi ya bakisi bandoki bobima na pole chaque jour bolukaka rando bayaka kobimisa bino kaka o oh, bakendaki kuna mpa nganga o oh, bakendaki na turki koluka kisi o oh, bakendaki na nini oyo na bacamerounais o bakendaki na baivoirien o bakendaki soki na basud africain o bakendaki na baboye bandumba babulo bandoki basa bakisi yo ana yo olobaka wi oza mwasi ya chance mwasi ya chance akenda kosimba kisi yo mwasi ya chance akenda kosimba kisi mwasi ya chance akenda kosalisa mobali bave mpe mwana ya bato ya mokie oyo yo oboti na mataku na yo he kapuba bula fila da puta kizengi elongi misisa ndumba bopono zala na bloke na yo moto oyo kosignale live siko zala na bloke no ebembe no niama botapote live bino bato boye kosignale live sikoyo ya niama eh? atindi bato na bango ya angola baosignale live masoko na ana nyama imbecile Yo na eh? bloqué na bato boye kosinele live tout de suite la niama. Mwasi ya ndumba balalaki ti na salle de bain. Ndumba azoba pe nayebi manzaka nazalaki nango mokolo yango nayebi manzaka. Nayebi manzaka nazalaki nango ndenge naza boye, nayebi manzaka mpe likolo nango nayebi mpe moto akotisa ngai na donc yo soki bakotisi yo communication na motu fo linga kaka motu eh? Donc so bakotisi yo communication na motu, bosolola na motu, fo panzela motu kaka makolo eh? Mwasi atouche joue maakoko eh? Mama ya 50 ans azokende kobima na mwana ya 27 ans oyo akokende 28 ans oyo obota deja, yo okosibir conséquence oyo oyo olukaki. Tala elongi mabe, faux chéri, ndoki, zozo eh? Yo soki mpo na kisi te yo eh? Yo soki mpo na kisi te. FIFA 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 no du ciel zana na bloqué omona nga lisusu te ebemba mama na onyama mbwa oyo kokoma buzoba na bloqué mbwa mama na osalisa bino ba jete lelo ya nyama loba madame Pindi. Eh? Bula ya pamba pamba oyo ndumba bopono oyo Nzambe afrape yo yo pembe na ndi okozonga te. Biso moko bayeya ndi toza wana, bolokaka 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 bolokaka, bakanga bino te, biso tokangi bino. Biso ba youtubers toye kolakisa bino ke wi boza eloko te, boza mapapa, boza manzanza. Yo ana mama na yo apesa mai ya ebembe epa puchu pa Sara amema lobi matière eza te bichou. Oui bébé. Likambo somo. Mama ya Ana apesa apuchu mai, mai wana ezala ya bibembe. Apuchu ayeba te. Apuchu azwa mai wana ezalaka na bidon, asala nini? Amema yango. Apuchu akoma na aéroport boye, pasteur moko azalaki na aéroport ayebisi apuchu, alobi na ye, alobi: "Ma sœur, nazomona oza na eloko moko ya mabe bapesi yo omema. Eza na mai moko bapesi yo omema. Mai wana ezali mai ya normal te, ezali mai ya bibembe." Aputu atali na maboko ye moko boye, na ndenge na ye moko na bakoli na ye, atikalaki kotya mai ya bibembe te. Aye kotala bidon ya mai basimbisaki ye na maboko oyo amemela Ana, ezali mai ya bibembe. Aputu moya abwaka mai wana eza te, telema ezalaki destination fo amemela maakoko. Ana azwi mpe mai wana, kotele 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 tipa ana ye wo. Aputu asololi na ye, alobi: "O oh, ndenge nini yo opesi ngai, mama na yo apesi ngai mai ya bibembe, nasala nini? Namemela yo?" Asali nini? Abandi kobondela aputu. Aputu ti akati makambo ya Ana mpona koloba, parce que aputu ntango ayaki soi-disant pembeni ya Ana, ayaki ke wi alinga Ana, babima lokola mwasi na mobali. Ana alobi na aputu, alobi ke wi yo ndenge oza boye, soki omeki koloba makambo ya mai ya bibembe oyo mama na ngai apesaki yo, yebaka nga mpe na kosala nini, nakoluka partout de moyen na kobimisa yo ndenge oyaki kolinga ngai, tosala nini, tobima na yo balele." Nde omoni aputu asala nini? Akati dossier oyo mpo ye mpe na aputu ezalaki mpona pesa mbambo aboyi na kati ya bato bamemelaki mai. Soki baagence ememelaki mai ya bibembe, aputu mpe aza na kati, amemela ye mai ya bibembe oyo asukolelaka baplante wana, oyo atielaka mibali na biloko. Donc mwana mwasi sorcière, ntoki ya makasi. Bozomona ye, makambo nyonso tozoloba oyo eza makambo te kabi tozokosa, bapreuve ezali. Ayaka koluka kewi koloba kewi makambo ya mai oyo ngai nalobi ya bibembe keza ya lokuta. Aya koluka ko dementir yango. Aloba ke oui te, Raissa okosi. Obete abwaka ka ba piki ndenge azobwaka ba piki. Ke makambo mai oyo olobi ya bibembe oyo mama na nga apesaki ya puchu amema eza ya lokuta. Bongo sikoyo akozwa ba preuve na ye. Mais sikoyo peuple congolais bino bozo comprendre makambo oyo te. Makambo kutu ya grave tokoki kolobela. Amelisa mwana bato makila, alatisa mwana bato bilamba ya bibembe, azwa mwana bato akata ye banzoloko bamela na makila, ye amela makila wana te. Soki azala na maladi na kati ya nzoto na ye, mbele maladi wana mpe andi azwi yango. Kokende kosotisaka mwana bato na kati ya ba cimetière. Peuple congolais bino bomona biloko wana te. He? Biloko kutu ya kolobela nde yango wana. Soki eswaka te, Ye a publiaki Andy Mutakala awa ti. A publier Andy awa ba video ya mitakala awa ke oui Andy asambwa. So eswaka te. Andy tanga bande koya koloba oloba pona passe parce que Andy aza mwana aza na education. Abotami na tata na mama. Lelo azomona ke oui te dignité na ngai eza na libanda, famille na ngai, bana na ngai, bandeko na ngai, mosala na ngai. Andi aye koloba bobambi Andi mabanga. Sikoyo mbwa oyo ya maakoko aye ko parvenir koloba ke oui Noe Tamutamu a publier mutakala bobamba ye pe kasi mabanga te ndenge bobambi Andi ndenge Andi ayaki ko se défendre ke oui parce que ba publier mutakala bashini ye mbongo nde balie ba mbongo aposa likolo nango basali nde ba publier mutakala boye pe koloba ti boye mpe koloba peuple congolais botika kihypocrisie bozosala likolo ya ba 200 euro ba 300 euro bazopesa bino bomanipule mwana bato ya moke ya mobali awa mpo na verite kaka aye koloba ana alobi yango noe tamtam aza na motakala na ye moto afilima motakala na ye ezali jimmy belau boya sikoyo bolobela yango boya boloba bamakoko bozosala bemission bandumba babula oyo bino mibali na bino na bandako bapesa bino ba stress boya mpe boloba bango nyonso boza kosinele live na nga nazo bloke na bloke na nga so namoni mbwa oyo kosinele live mpo nga so ozosinele namonaka donc boya koloba boya oloba boya koloba ndenge bolapide mwana bato ya mokie andi bolapide andi bofingi andi bopupoli andi bosambwisi andi boya mpe koloba aye kobimisa awa ke wi noe tamtam na jimi belau baza na mitakala na ye boya kofinga mpe jimi belau bofinga mpe noe tamtamu bofinga mpe ana boya po soki bino boye te ngai nakobanda kotanga bakombo na bino moko moko bato mibali bapesa bino ba stress na kati ya bandako nakoya kotanga bakombo na bino moko moko nde bozolapide mwana ya mokie mwana oyo aza na baage bino boboti bana mpe baage oyo andi aza nango bancor nzambe aobimisa bino na pole ya bamakoko eh, epua besheki Seluna osali ba faux compte te outi ko créer ba faux compte ya ba ya mutu moko ya na o créer ba faux compte te la famille botapote na o créer ba faux compte te ko créer kitoko tala ba faux compte nga mpe na obloke ba compte na omona na blokaka bango ba compte nyonso banyama oyo banyama bambo basenzi babeka um he bapui na mpui aye lolendo na kati ya réseau soso nzoka ata amelisi mwana bato makila he oyo oyokaka ke wi yo ana ndenge oza oza kutu mokolo ya mama ya andi Hey! Tribichou makambo ezali oyo likambo somo ndumba ya mwana mwasi wana oyo. Basali ba compte ya kotonda na, na bloquer bloquer na ba faux compte nyonso na omona bokosumba eh. Basumbi deja bebe. Ba faux compte na bloquer bino nyonso. Basa bakisi. Ba faux compte na compte faux compte nyonso na bloquer. Oyebi nde eza na baosignale ngai nayoka lokola bekotongela ngai baosignale mpe ngai. Baosignale makasi baosignale makasi madame Pindi. Nasala lokola nakita mpo nabandela mpo baosignale baosignale mpe live makasi botapote te botiaka mpe bafleur wana mpo esalaka ke wi live toloba makambo mabe te mpo emotive live. Nakita tribishubu nasenga demande lisusu. Eh, ngai mpe naotala awa naocontrole awa bafaux compte awa nazobloke bango nyonso. Donc soki oza faux compte na moni okata te na bloke yo nga naosaka bo moto aloba na nga te ko tribichou de bloke nga soki namona live mosusu komeka te eh. Po nde bosine ba live naomona bino naomona bino très bien. Botapote la famille, botapote live. Ana na bino boye yo olobi ke yo olobi boye olobi boye ba video na yo ba video na yo oyo bosalaki na Jimmy Belao mutakala na na Jimmy Belao eza ebele epa Neo Tamtam. Sikoyo eloko nalingi natuna, explique biso comment se fait-il bandeko tosala nao analyse ya bato ya mayele. Comment se fait-il Neo Tamtam eh? Neo Tamtam eh? Neo Tamtam aza nzambe mpo Neo Tamtam akoma na bavideo ya mutakala ya muselu? Tozala nao bato bandeko. Muselu aye ko se victimiser lelo. Muselu alobi ke Muselu alobi ke ba video na ye ya mutakala mutu nyonso na mona yo ko partager live na nga sans tapoter na bloquer po bo signala ba live allez vele chou. Muselu alobi boye Neo Tamtam aa na ba video na ye Neo Tamtam eh yo moto oyebi à part makambo ya Ana ozalaka na makambo mosusu te nafingi yo nanu masoko ya mama na yo oyoki libolo ya mama na yo na masoko ya Ana masoko potopoto masoko etengama zala wana bloke ebemba mama na yo nyama mbwa imbecile ye mo moto ayaka koluka makambo aci so mokili efandi kimia aye koluka ba problème awa aya koloba awa ke Neo Tamtam azo menace aa na ba video na mutakala Neo Tamtam ao menace ao menace le wapi eh Neo Tamtam ao menace le wapi ayela biso ba audio ba audio esika Neo Tamtambu azosala ye ba chantage natiela bino su boyoka bato boye sikoyo nyama oyo ave Neo Tamtam azo menace nga na ba video ya mutakala na nga mutakala no kosisa kuna ti ndumba na age na yo 50 ans merci madame Pindi eh na age na yo oliaka na matakala na kati ya réseaux sociaux avec mes vidéos qu'il est en train de me faire le chantage que je lui paye l'argent. Alors cette mec-là, il se balade avec mes vidéos qu'il est en train de me faire le chantage que je lui paye l'argent. Que soi-disant, vidéo, moto afilmaki ngai eza Jimmy. Eza Jimmy te. Nayebi mwana na video na nga ebele. Neo, nayebi ke mwana video na nga ebele. Je sais. Je sais ça. Mais sauf que bobosana yango te. Que toi na poto, toi na mboka ya loi, toi na droit de la femme na mboko. Toza na droit ya humain na mboko. Alors cette mec là, il se balade avec mes vidéos. Qu'il est en train de me faire le chantage que je lui paye l'argent. Que soi-disant, vidéo, moto afilmaki ngai eza Jimmy. Eza Jimmy te. Nayebi mwana na video na nga ebele. Neo, nayebi ke mwana video na nga ebele. Je sais. Je sais ça. Mais sauf que bobosana yango te. Que toi na poto, toi na mboka ya loi, toi na droit de la femme na mboko. Toza na droit ya humain na mboko. Alors cette mec là, il s'est Lelo nalobaki nayelaki trois sujets. Nayelaki mabolin na aboya balinga lias Manuela kitoko na muselu. Nayebisaki bato bapona bato baponaki muselu. Muselu mpo nasukisa na yo nakota na boya balinga na suka na okende na, na okende na, na nani na suka na okende na oyo nani eh, nani mbolina nzeta muselu toyoki olobi tamtam aosala yo banini ba chantage aosala yo ba chantage ozali aza na mitakala na yo mutakala bosali na mobali no Jimmy Belo Jimmy Belo asibisibi yo sikoyo mitakala no eke kokoma nipa eke kokoma nde nipa nde otamtam yo oenregistraka yela biso esika. Neo Tamtam akomeli yo eh? Po biso tondima Neo Tamtam esika akomeli yo ke Ana pesa nga mbongo na na mitakala na yo soko eza te na kopublier yo ata video eh? Eh? Ata video ata video yo olobi na nga tribunal pourquoi tu as bloqué ma cousine eza cousine te eza yo moko mutu na bloqué oye kosina ye live na na faux compte te wana ezalaki faux compte kote na, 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 na bloqué oye na vrai compte ozui muselo eloko tosengi yaka na vide ndeka na nini enregistrement yaka nango esika neo tamtam esika neo tamtam alobi na yo ke pesa ye mbongo esika osala ba chantage yaka yango tosengi yo nake na manuela kitoko toa na trois sujets tokosukisa na mabolin nake na manuela Manuela kitoko alias aboya balinga eske naa na miniature aboya balinga awa te natala nanu mpo tiktok mpe alinga su makambo ba minia minia te eh. makambo ba minia minia Tribichou bebe nazoya eh, natya na fono na charge eh. Raisa azoloba te. Nakoloba naloba te nde nakoloba Madame bebe. Pina alobaki yo yo yeka sikoyo Yo ye kokota sikoyo nauti kopupola deja muselu awa. Naotya telefone nde na Madame charge. Pinda Madame Pinda asukoli Muselu ndenge aza wana omoni muselu muselu bula ndenge aza wana Lobi tokovandela, lobi tokobanda life avant, eza weekend lobi ti. Lobi ekozala pesa mbombo aboyi. Lobi ekozala pesa mbombo aboyi. Tribichou na otia phone na charge eh? Na otia phone na charge na ozonga. Natiaka ata oyo sima na olongola na nga yango bandeko botapote live nabi boye manuela manuela eh? alias aboya balinga manuela eske yo mpena nde oza yo oza moto ofinga bato na kati ya réseau sociaux eh? Oza ko s'encharner na Anelka. Anelka ofinga Anelka o Anelka aboti be, aboti bana betage betage. Omoni makambo Anelka asali bravo Anelka ballon d'or. Anelka asali babi erreur na vie eyaka mbala moko. Aboti na mobali ya liboso Mwana liboso mobali Anelka kanga makolo. Bana naye na mike mike na Anelka alandisi baza na difference ebele na mwana na mwana ya liboso. Anelka tango azwi mobali abi na profiter aboti boti nombre bana ekoki aboyi nakende kobota bota yo Manuela. Avo finga batu yela biso tata ya mwana na liboso. Yo kombo ezalaka Leticia Mata Amanat. Mwana no wana liboso obota kombo ne ezalaka Manuela lokola oza mama ya ndoki ozwa kombo ya mwana no liboso otia na réseaux sociaux mpo mwana no afingama na kombo na Manuela mwana na lokola obota na tata na Eric Mugabe eh? obota mwana no na, na tata na Eric Mugabe eh aboya balinga aboya balinga yo kofinga bato ta masoko masusa masusa okoki kotieza tonga na masoko osali bibia ya masoko ozalaka masoko masoko ekangama na mokongo ti eh tala tai no yango wana ozalaka tai na kala oza elongi lokola leki no kizengi azala na matete eh masoko ekangama na mokongo aboya balinga yaka no na explike aboya balinga na anelka aboti ne kaka na mobali moko alandisi landisi bana na ye. Yo oboti bana 5 na batata 5. Oboti bana 5 na batata 5 aboya balinga. Wana vie ya salite. Kaka ndaku na yo wana aboya balinga. Banda oya réseaux sociaux. Mibali no nyonso basibisibi yo kaka na, na kati ya ndako wana aboya balinga. Yo oza moto ofinga bato na réseaux sociaux aboya balinga. Okomaki camarade ya na Anelka aboya balinga. Premier jour okenda na ndako ya Anelka. Anelka azalaki deja na mobali na ye. Olingi mobali ya Anelka alingi yo soki ozalaki camarade ya malamu. Mobali ya camarade no alingi yo, mobali ya nani ya camarade ya mobali no alingi yo atyo litoyi. Okoki mpe koboya na osali mwa ba fier. Po bamoni lokola oza femme légère te, omonisa pe Anelka lokola boa ba fille mobe ya pamba pamba. Yo ondimi na meme jour wana balala basiba yo na salon ya Anelka Ballon d'or. Anelka yango wana change azalaka na ba canape na ye kitoko, a change yango basiba kuna otangisa ba mayi ya salite. Eh, yo ndumba oyo buka lelo lamba lelo etula njombo lokwa yo Manuela yo oza moto ofinga ofinga bato yo na kati ya réseaux sociaux eh? Eh? Avo finga na yo pe mobali ya Nelka mobali ya Nelka ngai nana pa Fabrice changer mbetu te amana kaka ndako wana yo oafi ya libabe na bafille nyonso ya réseaux sociaux oafi ya libabe yo, yo aboya balinga na préféré Anelka yo oafi ya libabe okanga mobali ata 5 ans te Anelka kutu mobali kutu afandeli ye wana yo kutu nde oza na oza etula njombo lamba lelo buka lelo masoko mai mai amana eh? Libolo munene Manuela libolo solo masoko salite mama ya bana 5 mpe mwasi alonga wakoma ndenge nini oboti bana 5 okokanga mobali yo ti okomi na bana 5 yela biso na tata mwana liboso akumisaka mpe na mwana na kola na Hollande ata nationalité pamba na Hollande wana nango te mosala ya, ya, ya vie na yo obanda ofanda na Hollande obandi kosala na 2025 otika kosala te ni fiche de paye ozalaka na yango te eh? Yo eloko ya salite ozokotela mabolin yo na sila bozala bandeko te eh? Asila azala ndeko ya mama na yo te ozobanga mabolin oza mposa okóma chinoise ozobanga mabolin mabolin akofinga akofinga nani sila eh? Yo na basila bozala bandeko te eh? Okangami na Chantal boye okangami na ma paradis yo ndoki eloko ya salite Manuela masoko mai mai fio azusi abengisi mobali na Afrique du Sud akoti gigolo na ndako Fabrice asala wapi avoir kofinga mibali ya bato mobali no Fabrice wala selfie na réseaux sociaux wakobokola mobali te obomba clandestin na ndako wana mobali ya sans papier na kati ya ndako eh? Mobali ya sans papier Fabrice makolo mikuse masoko mikuse awa mpe nana mobali na ngai ya bogar mobali yango ya bogar ya ndenge nini Manuela mobali okumisaka ya bogar ya ndenge nini mobali ya sans papier mobali ya bledar auti Afrique yo mibali nyonso ofingaka bango ti eh? Mibali no nyonso ofingaka bango okofinga mobali no wana nani oyo mibali nyonso basiba yo yana tiano nde mibali no avofinga Nelka yela Nelka mpe Anelka papa bana na kei na kimia nyonso oyo mpe eza tour ya liboso te mobali Anelka akanga bisaka akende na ye mobali Anelka azalaka na ye bongo couple Anelka na mobali ne ezala bongo wana eza game na bango eh? Makambo bato batika mitakala bakota te aboya balinga oyoka soni aboya balinga aboya balinga oyoka soni aboya balinga yo yo wala selfie yo bakaleson solo babwaka bakaleson na yo awa bakaleson solo amana ndumba lokola yo aza awa na kati ya TikTok eh? Bakaleson ezika zika zika oyaka salite eh? Yaka nao na bavideo ndenge mibali ya Nelka baofinga Nelka ti eh? Zana tia na mibali no nde nde ofinga mibali no yaka na omoni na tie nga na ya rando na mama na yo omoni mama na yo moto afinga ofingisa mama na ofingisa bandeko no oyo napesi eza avertissement oyo mamela kitoko keba César César keba libandi wana ekoso te baotya baproduit likolo libandi e baotya baproduit mulolemu pepe yo César mine pola tala monoko neta César keba libolo mama na keba donc natie yo na mopanzi po ntango na olata na olata mama ya bino na olata mama bota yo na olata tata bota yo yo César soki ozoluka succès na bilamba chine. ozolata attention attention sala libala vrai noko otiki mama bana na yo otiki basi na paris oke kolokota mwasi aza butu ni na de mama bana oyo obota na bango ya césar libandi wana koso te baotya baproduit likolo libandi Nabi eh, Manuela, ntango ozofinga mibali ya bato ofinga mobali ya Chantal Bola. Mobali no oyo nani César aza elongi lokola niau ti. Eh Manuela. Mobali no César nga César Bols aza elongi lokola niau. Eh elongi lokola niau mobali no César Bols. Aza elongi mabe. Tala mandefu salite. Eh? Mobali no oyo. Yo kofinga mibali ya batu. Oyo mibali ya salite. Tala nazo finga garçon munoko solo. Mais asibi sibi azo pesa ba bisous. Mozo finge munoko solo. Yo za mutu akolanda musana ofinga batu makambo ya lokuta yo yo loko ya salite oyo. Eh? Okoka ko supporter to mona baninga na mabala. Okende na ndako ya Nelka. Okosela Nelka makambo. Oh, Anelka bana koluka yo bosala kilele. Na yebi te ke yo okosela batu makambo. Nani ayebi te ke yo aboya balinga yo okosela bato makambo? Nani ayebi yango te? Yo mosala na yo vino mobimba kokosela bato makambo yo aboya balinga. Okoselaka bato makambo. Eh? Mutu mobimba so botuni ye papa ya mwana liboso o oh, papa ya mwana liboso azalaka garçon moko ya nigérien nigérien na barefula ye kota akende amonaka te okosi obota na tata na yo mwana no soko aza mwana nigérien soki aza mwana nigérien bongo sikoyo tata na yo mwana na yo azwa azwa tata no Eric Mugabe na nyonso obota na tata na yo amana obota na tata na yo amana voya kofinga bato na réseaux sociaux yaka na tata ya mwana liboso yaka na tata ya mwana liboso yo niamo Manuela eh masoko salite loko ba sibi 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 ozaka lokwa Anna M strong balali lali lali oyo balali ba sibi sibi yo masoko salite nani Manuela libolo public eh ela tshona pa John afinga yo nani anga batama ke na poubelle te eh, obundela nga nabundela yo te poubelle publique Manuela oyo mobali no pa John ofingo yo ozofinga mobali ya Nelka mobali ya Nelka respecta Nelka yo moni mobali ya Nelka ake na ye ake na ye abimi na ye akei na ye aye kofinga ne yo mibali no nyonso naotelo naotelo firtiring ne mibali nyonso bafinga yo Manuela mibali nyonso basiba yo bafinga yo pa John finga ye toleka oyo mobali ya Manuela ya John Sambi anga batama ke na poubelle te eh, obundela ngai nabundela yo te poubelle nasalaki ne sécurité ya nzoto na ngai mpo nayebi yo oza poubelle yo soki nazalaki wana te amosi naye na ndako wana te ata babengi ngai bayebisi ngai eh, mobali moko aza wa azolala na poubelle nakoya te ata babengi ngai bayebisi ngai mobali moko boye balali na poubelle bazali na poubelle awa nakotika koya te ndenge naya te etomaki na ebimi na banzela na nga ifo nasala sécurité banzela na nga so ezali na nzela na ngai te na ngai naya te ndenge ye mosusu frère wana ndenge ayaki na ntongo azela yo soki ndenge nini obimisa ngai na oya te mpo nayebi oza na poubelle nayebi yo noza naza toilette publique yo oza toilette publique poubelle na ovanda na bo poubelle na salite poubelle na mwasi eh, salite mwana olanda na salite yo na okalkule te mapeka solo poubelle mapeka ba vert bilamba azolata mapeka ba vert poubelle a tellement sale elle est tellement trop trop sale poubelle na okalkule te solo aza ba poubelle na biso no bakombo elandaka bakombo elandaka omoni mpena poubelle omoni toilette publique omoni mpena bakombo elandaka bokoma kozanga makambo ya kosala bokoma koluka babiloko moko boye ya kocree neti likambo bocreaka john sambe abima na chantal bola bandeko na ngai nalobi e yango ngai na chantal bola tobima na kindoki to akosela ma paradis makambo aya kutu totya te akosela chantal bola makambo chantal abima na john sambi lokuta totya fiston awa Amana azofinga papa ya mwana ne Rosaline. Boyebi Rosaline ti? Aofinga papa ya mwana na ye Rosaline. Fiston Niat. Oyo ozalaka na Belgique noko soki kiala noko kiala soki noko nani nabosani kombo no libolo ya mama no noko ya fiston noko ya fiston libolo ya mama na yo nafingi pena noko no libolo ya mama na yo mama fiston libolo ya mama na yo Tata fiston libolo ya maman na yo na fingi penza bango kitoko noko ya fiston oyo ozalaka na Bruxelles libolo ya maman na yo noko wana boyokanaka te na fiston oyebi te? Noko bosangisa kindoki wana azalaka na Bruxelles. Libolo ya mama na yo. Eh? Fiston lifuni solo. Po mobali oyo akangama lifuni soki batie yo eloko ata moko. Boyoka oyo papa ya mwana ne Rosaline oyo akumisaka bebe Rosaline yo soki tofingi mobali ya Chantal Bola ofingi mobali ya Nelka eswa bato na nini mobali no moko mo, aboti yo Rosaline ta ndenge ozofinga mobali no bi mobali no yo mosala ofingaka bato masoko efungwama afingaka mobali ya Chantal masoko efungwama afinga mpe papa ya mwana na ye Rosaline masoko efungwama fiston niat eh? yo kofinga no mibali ya bato mobali no moko alala obi bango kosibe na masoko na maboko tolanda yo oza mutu yo nyama Po mobali oyo akangama lifuni soki batie yo eloko ata moko il faut esala yo pasi mais yo fiston nga nakotaka na douceur oyokaka pe pasi te ogangaka te osaka ah malembe ah esalo bien il faut oyokaka pasi Oyokaka pasi yo oyoki pasi te ndenge nini mobali misapi ekota kaka na vaseline na lingi lingi vaseline na maboko nga sikoyo nakoma soki nalali eleke mwasi apanzana lokola soso ya wiki wiki fiston yo nde moto opanzaka pa na nga lokola soso ya wiki wiki fiston apanzaka kaka makolo boye zela nalakisa fiston fiston soki toza ne fiston apanzaka boye Mwasi mutu apanzaka balala ye yo tala mobali oyo nalala ye na position ya wiki wiki sikoyo fiso soki olali bongo lokola soso ya makasi wana nga na ye navandi lokola mecanicien tala nde na banda ovandela lokola mecanicien ye apanzi makolo boye nga navandi lokola mecanicien naotia ye boye naotala ye yo olali no kaka boye Mobali alali olali ozoyoka sentiment yo olali nga mecanicien na o touche ye ango yo soki azoyebisa nga hey, kangama na position wana kangama na position wana kangama na position wana wana so nakangami na position hey, benda ye azolakisa nga ndenge akobenda na kanga Papa mwana na yo moko aboya balinga. Longola chapeau te. Awa totya ndenge Amana afinga mibali ne nyonso. Awa azofinga mobali ne John Sambi. Boyoka. Longola chapeau te yo. Keba eh. Na muninga mama na yo te oyoki na muninga Julie te. Yo soko omeki obungela nga na obungela mama na yo. Na obungela mama na yo deux fois te. Imbecile. Ale na longoli nga makolo mabata. Wana ezalaki mwa mpo na makolo mabata. Ma Julie, mwa. Ya yo yango ya Afinga Julie. mama mobali na ye, mama John. Nkusu. Mama nona na kufi te ma nkusu ezobima mutu na lokolo. Lokolo ese poli sorcière. Mama na yo sorcière. Turo mama bino olia nani? Fiko fiko fio ya Julie yaka to lia grevis ya Julie eh ya Julie mama na bino chaque bonne année aliaka batu le 25 décembre mama ya Julie yaka to lia grevis makolo mabata makolo mayanzi imbécile ale là-bas akende kuna zoba. Amana wafi ya soni. Totya ya mode ndenge alala Manuela. Manuela na a, a Manuela na a, Mbolina na AM Strong Ana bango misato ba ndenge moko ba mabolo public. Sikoyo na kati ya communauté aboya balinga oya libolo pi tala ya mode ndenge aloba ya mode alalalala eh totya no ya mode ya mode aloba no ndenge alalalala aboya balinga Ba temoin pe nazotia pasteur aigle du ciel na eglise ya mayombo na, na magasin ya mayombo asala eglise ne na se eh. batuna ye lela naloba no makambo mibale nazolakisa kaka basigne ke ngai na yo tozala kolalana tozala kosalana makambo ebele oyo oyebi Yango epesaka yo place oyo Mbote ya mami pombolo. okende ntina ndenge okenda nango lelo ekendaka yo fo bomaka mami mpo na zuwa ya mode oyo mokili momba bazala koyeba te na deja bravo lokola yo moko milobi deja ke ozalaki nomo eh, obala te effectivement oui obala te oza ndumba Na ozonga yo boye omoni mpasi oyo ngai nazala kosouffrir nango okoya okofinga toujours bana mami nazotala me mwana mwasi oyo mami asala ye nini eloko te nga mkam na obombaka nyonso tu. Mama kata nzambe soki yo na ndako ya mami mokolo ya liboso okenda ngai nakenda kotiko na ndako ya mami na voiture na ngai na fiat kata nzambe saute bible soki eza vrai ou faux eza vrai mbala liboso yo okota na ndako ya mami ngai nakenda kotika yo na ngai kuna lala jour nakenda kotiko pa mami oyebi raison nazongaka oyo nazonga ya Rotterdam yo na nga na mami toyebi d'abord raison ezalaki ndenge nini mpo nazoloba no baverité na yo loba ya mode na pa mami faye mpe tolala wana biso nyonso tu bu papa ya bana mami abengaka mami ntango ayoki kaboya balinga ye wana Abi oyo akoya. Mami aye koyebisa nga, ah tata alobi akoya. Nga bi ah ça va ok nazongi na nga Rotterdam. Ozoka verite? Aboya balinga mata mala kave na kitoko. Ozoka ba verite? Onayoki ntango ozosala su video ni olobi o oh, neti pe eh, abichoken eh, zoba mobali modesu zoba mobali te mobali oyo alala yo bafingaka ezoba te yango omoni omoni mofinga mibali to ozala na bango siko ngai nde naye mpenza kodresse yo koencadre yo na mokili nazongisa yo normal epuis osambwa mpo na libela mpo kobalaka te mobali moko akoya kobalaka aza te parce que oza na etumbu kuruzu ya mode eza yo ya vie ekanga yo na motema ntina mokongo lokola kunki verite yango yango na bandi obimisa Coucou maman Gisèle. Ovanda na ye. Longola na kombo ya kitoko, tika pe kobetaka kombo ya mode na mami. Tango kobetaka kombo ya mode na mami, mama mobali to abanda opesaka mokongo oza na kunki omoni libanga lioti na Bible baye nga azwa basi ya classe ya qualité taka na, na banda kolia yo avant me nga natindaka oke elongola zemi ya, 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 ya nani ya mwana wana ya rosaline kombo na mami mwana azika nani rosaline aboya balingo ozobosana nayebisaka okei kolongola zemi soki olingi ozala pembeni na nga longola zemi ya, ya rosaline ondima osolo kutu na mami nga kuna yebi te yango natunaki mami ndeni mami ndeni oyebi histoire wana bible yango oko kata nzambe so makambo oyo kosa manuela masoko na manuela libolo na o nzambe azokanga bible bandeko botapote amana amana azosignale live botapote oyo nyonso tout opesaka nga na vie na yo babi mikolo il faut ojira na mitu ya bana voilà nzambe so nga mode nakosi mwana nga nakumisa mwana te mwana lor pinir ye bavie oyo aza nango lelo oyo akoka kozala nango te nga azwa basi ya classe mano buzoba na papa bana na yo elekaka entre na nga buzoba wana mwana mwasi wana yo ozalaki pire petit na ye Tango ozoya na ndako na ye wana die ba petit na nga die na ba Serge bazovanda na bandako moko na Rotterdam. Yo oza pire petit na ozoya wana ozopanzana pa die die alala yo. Ozalaki pire petit ya Serge no moko na Allemagne pa okendaka nasi na Allemagne na mwasi wana bobenganaka. Mwasi wana okolanda bien ozalaka mwasi ya die bula. Ozoyeba nga bien ngai ya die ozoyeba na ya na ndako na bino tango moto apesa ye kombo aboya balinga ma paradis Chantal Bola. Tunayebaka. Oyebi petit na yo wana Laetitia Matama na die azali kolala ye na yo. Die ata lelo atipesa kombo na nga die nzambe petit na nga yala yo nzambe. Hey, ya modèle nga kopo. Nayebi kolanda l'arnem. Die nalala esiko die ya yo kutu ebunga me yanga siko atikalaka alatanga vie donc alatanga neti mwana ne Manuela azika donc atikala na vie kangi apesa na kombo apesa na kombo mpo nga nasakana na esprit na ye nalaka te ntina banzela nakoboya nga kobude ye sikoyo oyo ninga naosala di eyo wana bialeki na nga nabi e eloko oyo ya mode alobi e ya mode alobi e ya mode abi abanda olala manuela ntina banzela andi mpe alobaki yango ti andi abi abanda olala abanda olala moselu ntina banzela bamasibi mabweke oyo mpenza eh? Nasi la, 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 la perle rare kosaka na ngai te kosaka na ngai te tika bikomela mwanja na wana bikomela mwanja oza ya, oza oza ya mami ngeni te ya mami ngeni ayebi très bien atiaka makambo oyo ya mode na aboya balinga oza ya mami ngeni te oyo akoloba yanga ke madame toi aussi eh, soki soki nini de, soki dese soki nini eh? Tu vas laisser les problèmes dans les dans les couples de soki de nani eh, détruit soki nini. Dano na bloqué na comme ça bo mukolo ko mono na live mutu so ba nga tribunal bloqué nga wana ko fingo masoko na nyama mbwa. Nyama. Ya mami ngeni ye moko so amoni na chebo yaka kobwakela ba fleur aloya koloba na nga nini masoko salite nyama. Manuela ayebaki ya mode alinga alinga mami ngeni. Ayebaki ti. Manuela ayeba kon très bien ke ya mode alingaka mami ngeni ya mode ayebisa ye verite nga alingaka mami akei kopesa masoko na ye epai ya mode ya mode alalilali ya ofinga ya mode ya mode ya koloba te na kati ya communauté awa ekoma soki mwana mwasi azofinga mwana mobali so mwana mobali ye amana moto anga kofinga ya mode so mobali soki alala oyo bafingaka ye te bonsoir delphine mobali oyo alala oyo bafingaka ye te bandeko Nga napesaka mode foti te ya mode asala bien ndenge asambusa aboya balinga asala bien aboya balinga afinga mibali ne nyonso balala ye boye te ata kizenga fabrice na mobali na masoko mikuse aofinga na ye ye totika ya mode aloba Ya mode asambusa boya balinga ya mode okende yango kitoko. Mano buzoba na papa bana na yo elekaka entre na nga buzoba wana. Mwana mwasi wana yo ozalaki pire petit na ye. Ntango ozoya na ndako na ye wana die ba petit na nga die na ba Vraiment Serge bazofanda na foufne. bandako mona Rotterdam. Yo oza pire petit na ozoya wana ozopanzana pa die die alala yo. Ozalaki pire petit ya sere no moko na Allemagne pa okendaka nasi na Allemagne na mwasi wana bobenganaka mwasi wana okolanda bien ozalaka mwasi ya die bula ozoyeba nga bien ngai yaya die ozoyeba naya na ndako na bino ntango bozozala na Rotterdam na nde bobebana na die makambo na bino tu nayebaka oyebi petit na yo wana Leticia Matama na die azali kolala ye na yo die ata lelo apesa kombo na nga die nzambe petit na ngai yala yo nzambe Eh, alongwa kopo mpo na tiktok nayebi kolanda na arnem ye nalala ye sikoyo ide ya yo kutu ebunga me yanga sikoyo atikalaka nalataka vie donc alataka neti mwana ne manuela azika donc atikala na vie kangi apesa na nkombo apesa mpe na nkombo mpo nga nasakana na esprit na ye nalaka ti na banzela nakoboya nga nakutu kobude ye sikoyo eloko ninga naosala di eloko wana bia leki na nga balala ko ti na banzela aza eloko te nazakozala nde mona mna na boye eh, oh, mami mami nazozalaka mami sikoyo jour moko boye jour oyo natya video oyo ya mo- ya mo- ya mode ya mode ya mo- ya mode banda olala manuela ti na banzela ya mode ya moda banda olala manuela ti na banzela na banzela na kati ya motuka ya, ma, ya moda azosibasiba manuela wana na magasin mayombo mami akei totoyaki na ye na mami boyoka boyoka ndenge azoloba bana tiktok boyoka ndenge azoloba boyoka lokuta tokota na ba age pas même 30 ans boyoka lokuta azalaki na ye mode botala nga siko navandi pembeni na ye naotuta ye boye naosala ngo nakana ye na miso ya bamayombo na magasin naotutaka ye nazotinde makambo alobaka boyoka boyokaka ndenge azoloba boyoki atya pose alobi siko a alobi un mami la sœur qui dérange La sœur qui dérange okei otiki nga kaka totikali na mode botala sikoyo ndenge nga naosakana na ye botala mpenza a bomona na ndenge nga naosakana na ye nazongisaka parti botala wana ya moda ya moda asiba awuti kosibasiba ye Botala botala ndenge naosala na ye nakotuta ye boye naotinda ye botala mano buzoba na papa bana na yo elekaka entre na nga nga nde omona nga nakozala na yo mama nayebisaka plusieurs fois yo letisia yo oza kusu ozalaki niveau te ozalaki poids te nga nayaka na mama bana ayaka poids ntango naye kolongwa na ye ifa nazwa mwasi moko azala poids yo ozalaki poids te opesaka te donc kindumba epai nani alali yo te na rotterdam eh. na zemi ya mwana azika wana combien de bato balali yo mami eh, Mobali oyo azalaka kotika ye na ndako awa susu alala ye te bible yo moto oyebi alala ye te opa o apres nga o mosu akoma kolala ye kotanga kombo te kotanga kombo ne te te tika kaka kombo kaka mpona kovite kaka makele ya kombo bible yango mami aloba bible motu moko apres nga ntango ntango kutu nga oyebi ntango matika kolala ye oyebi mosusu na koteta ezemele okoka te panzi mpasi ya moda asimbi bible aokonfese ya moda alobi e ya moda alobi e to yanga natika na nga kolala e ya mode na mama bana aka poa ntango naye kolongwa na ye ifa nazwa mwasi moko azala poa yo ozalaki poa te opesaka te donc kindumba epai nani alali yo te na Rotterdam na zemi ya mwana oyo azika wana combien bato balali yo mami eh, mobali oyo azalaka kotika ye na ndako awa susu alala ye te bible yo moto oyebi alala ye te opa o apres nga o mosu akoma kolala ye kotanga kombo te kotanga kombo ne te te tika kaka kombo kaka mpona kovite kaka makele ya kombo bible yango mami aloba bible motu moko apres nga ntango kutu nga oyebi ntango matika kolala ye oyebi su mosusu na Rotterdam nga toyaka na yo na ye aboya balinga o motu wana ya kozwa ye kasi ntango ye bake na motu wana pourtant nga nayaka na pana pa abenga nga o ndenge na motu wana moi ntango azosola na motu wana azoloba noko takuta asenga babizu na nzela boye ozoyeba ndenge aza kosola no wana kasi wana nga sikoyo nasi nabwakisi ye akopa motu wana sikoyo akomolala ye ozo ntango akomi sikoyo acekaka nga sikoyo serio mami ye koyoka so verité motu moko aya kotika ye na ndako sikoyo nayeba te ya mode ofunda manu ofunda manuela epai ya mami ngeni i mibali bazala lokola bana mike donc baexplication nyonso ya mode aoexplike epai ya mami ngeni nde abanda olala manuela e ya mode ya mode wa mobali malamu olala ye kotanga kombo te ya mode omonanga nakozala nao mama nayebisaka plusieurs fois yo Leticia yo oza kusu ozalaki niveau te ozalaki poids te nga nayaka na mama bana ayaka poids ntango naye kolongwa na ye ifa nazwa mwasi moko azala poids yo ozalaki poids te opesaka te donc kindumba epai nani alali yo te na Rotterdam na zemi ya mwana oyo azika wana combien bato balali yo mami eh, mobali oyo azalaka kotika ye na ndako awa susu alala ye te bible yo moto oyebi alala ye te opa o apres nga o mosu akoma kolala ye kotanga kombo te kotanga kombo ne te te tika kaka kombo kaka mpona kovite kaka makele ya kombo bible yango mami aloba bible motu moko apres nga ntango kutu nga oyebi ntango matika kolala ye oyebi su mosusu na Rotterdam nga toyaka na yo na ye aboya balinga o motu wana ya kozwa ye kasi ntango ye bake na motu wana pourtant nga nayaka na pana pa abenga nga o ndenge na motu wana moi ntango azosola na motu wana azoloba noko takuta asenga babizu na nzela boye ozoyeba ndenge aza kosola no wana kasi wana nga sikoyo nasi nabwakisi ye akopa motu wana sikoyo akomolala ye ozo ntango akomi sikoyo acekaka nga sikoyo serio mami ye koyoka so verité motu moko aya kotika ye na ndako ya mami mami bible yango boyoki na zemi ya mwana wana kaka wana azika wana ngai natiki nanga kolala ye siko masa moko boye akomolala ye masa wana azoya kotika ye na ndako ya mami azoya kozwa ye na mami mpo nga siko wana wana ngai na ye guerre na confirme ke non ngai alingaka mami eh, yo mpenza en tout cas moye te ngai alingaka mami mami yo olobaka siko place wana kasi banda yo tiketi nakoyela yango nazozela ya ye atala bible yango ozali na fungolelo je bible oyo oyaki nango ekweyaki yo omoni masumu moto masumu oye na bible nano ofungoli te esi emikweyaki mode nzambe alingi tosimbaka bible parce que yo okoki osimba bible te ngai mami ngeni nafungoli bible nafungoli yango na mode na bandona kota ya mode tala bible yango ozali na fungolelo je wakisi ye akopa motu wana siko akomolala ye ozo papa abenganga o ndenge na motu wana moi ntango azosola na motu wana azoloba noko takuta asenga babizu na nzela boye ozoyeba ndenge aza kosola no wana kasi wana nga sikoyo nasi nabwakisi ye akopa motu wana sikoyo akomolala ye ozo ntango akomi sikoyo acekaka nga sikoyo serio mami ye koyoka so verité motu moko aya kotika ye na ndako ya mami mami bible yango boyoki na zemi ya mwana wana kaka wana azika wana ngai natiki nanga kolala ye siko masa moko boye akomolala ye masa wana azoya kotika ye na ndako ya mami azoya kozwa ye na mami mpo nga siko wana wana ngai na ye guerre na confirme ke non ngai alingaka mami eh, yo mpenza en tout cas moye te ngai alingaka mami mami yo olobaka siko place wana ya mode boye mabe te a mobali ya manuel mibali ya manuela baofinga manuela wana ezalaki ya mode awa mobali ne john sambi. T-shirt na ba tala wana asaki live mwa mwasi moma mapeka vert soki orange soki citron eloko uta ya libanda oyo biso tomona eza vert soki citron bongo oyo ebatami eh nzambe bosukolaka bosukolaka poubelle nalobela ba poubelle ya bandeko bino te naosala na poubelle na toilette publique siko toilette publique te maza fulu ye kutu te maza ne toilette banzinzi balandaka ebele Ale toilette publique sikoyo teme ezo choquer ye John abenga tortue ninja yo kutu kombo na sika napesa ko tortue ninja to ayebi na vo na makolo na minene na tortue ninja na wa obese na nini oza ko base wana sikoyo nde yo ozo base wana sikoyo bazwi yo batie Pa pembeni ya John. tortue ninja bokokana makasi obese ma salite to alibala tala monene na mutu sikoyo oza ta moke mpo na mutu oza mayele ata moke te omona mutu no meme meme oyo pape mouchoir oyo otanga yango te omona mutu no meme top budget nde bakomi na se boye top budget oyo botanga yango te Ih, tangela nga oyo nga kuna toloba makambo yo ata bazwi pape na tio na biso tangela nga makambo eza oyebi nde kotanga yango te toza bolole ya babolole ya babolole eh. Pa John. Bozela nao. ozomona na kati ya bafamille babolole Bozela nao. Pa John, bozela nao. Bozela. Pa John abi nini? Pa John, pa bolole ya babolole ya babolole bozela. talaka bana ya maison d'urgence Pa John. boya bapoto kala boya na eloko te bovanda bozotepatepa na poto lokwa mopepe boya bapoto kala boyengaka na bapoto lokwa mopepe bokokoma stable na bavie te Oza zoba basa mayele okuta bango akutaka basa mayele na basociété na batongo mona basa mayele baoke babulo ba vrai ba chérie mbote na bino baso bakenda na misala baso batimba baningi respect biso mibali mpe torespectaka bino obika hmm, ye eza lamuka ye aza ya kolamuka Pa John amana akoma oke mosala pa John. Alesa gigolo. ya poto na osala na yo te Akoma osala na Yo mosala noko 2025. yango Kopanja makolo. mosala noko yango toyoka no ya poto Kopanja na nano kopanja. osala te ata mosala jour moko osala osala nini okoma nini po na agence mpe fo kokoma mpe kotanga botuna bato bakenda kosala bateste na, na baagence ntango mpe azalaki intérimaire na baagence fo okende kosala bateste eh, agence mpe esalisaka teste bayeba mpe niveau motu na yo Akoma oke mosala pa John alesa gigolo. ata kokomba ata kopangusa fo ozala mpe na mwa motu mwa lo yo motu wana lo te t-shirt na ba tala wana asaki la oke orenifolo komi poko okoli deja o ba séjour ba mama obosana ngo nga akola na doki nango santi na okola na doki nango nakoma mokolo na mokanda nango yo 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 oyebi doki mokanda no kutu mwa poto bandeko mwa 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 bapota kosa yipa mwa pota ya kwanga ya madesu oyo asisa bandeko ne ya Ya kwanga na madesu. valeur Eh? kaputula pra pena Kaputula Mwa pra. poto. yo ngwanzu kutu malamu Oyo, ata ya doki ya pamba okozwa te okosala demarche te okozwa ata doki te. Donc malonga eza te Ah, aboya balinga. Mwana mwana poto ata nationalité aza yango te. te bombe na bagar na age no 44 ans ozwa mobali mwa eh, na age no 44 ans ozwa mobali amela bombe na gar fo ozala malade fo mutuna ebeba fo mutu ebeba kosaka bato babaya mike mwa moke wapi oza na 44 ans I. mwa moke wapi fo oloba ba age na bino verité fo oloba age verité eza mwa moke wapi oh. Oh. mwana moke keli mwana moke keli mwana moke ya wapi wana ba 4 4 mibale ngai oyebi ke ngai ayebi motu naloba makambo ayebi ke ngai naloba makambo ya solo ayebi ke ngai nayebi I pa John. kosaka bato okosaka etango olata kiloti Dabi eh. so amwasa tembe Pa John, pa John eh. Pa John ntango aloba, aloba, aloba aboya balingana na 44 to basala rando. Ezalaka na année nini rando? Rando ezalaki na ezalaki na année nini? Ezalaki na, na sikoyo to eh. Sikoyo heure wana pa John abaki aboya balingana na 44. Sikoyo aboya balinga kokoma na combien? Aboya balinga. Aboya balinga pa John abaka oza 44 série wana bosala rando. Na 2021. Sikoyo lelo aboya balinga komi na age nini? Makoko oyo maa mokolo. Izengi. Mais so mwasi pena oyo pena bato balobaka na mwasi natangaka so oza mwasi otangaka. Latela nga culotte sikoyo tobeta na gaz Aboya sikoyo balinga. kaka nde na oloba bopesi mpe kamera yo mpe olati culotte olakisi bato Ako kaka po osalisa mwasi oyo otangaka masoko. mpe lakisa bato oza mwasi otangaka lata culotte yo olata culotte Masoko epapala mana uti osalisa masoko. Auti osalisa masoko. Ta mibali ya mana tala. Sikoyo amana ntango ozofinga mibali ya bato mobali no oyo mobali no ta mibali obima na bango manuela ndeti nga pe nde nafandi boye mobali na nga ebanda nao ndeni nazwi cheri mo balati lokola clown alati lokola carnaval donc bobimi pe na mobali no ba chapeau oyo babengaka nini aloimi eh? eh? bandeko mobali abimi salite boye elongi lokola niau cesar bols boyokani mpe na mobali na yo bobimi boke quelque part kolia na restaurant mobali ebimi elongi lokola niau alati chapeau ya carnaval na mutu hmm? aloyoka kofingaka bato yo nyama oyo yo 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 yango yo aboya balinga yo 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 aboya balinga yo yoka soni te eh? mobali no aza lokola ya ngwe lokola bauta lokola moto ya mboka lokola villageois cesar bols eh? Alati bilamba lokola bilamba carnaval. Aloyaka kofingaka mibali ya bato. Yo ponaka na mobali yo aboya balinga yo pona mobali. Mobali alata ba chapa milayi boye lokola bato ya Londres. Bolimbisa ngai. Eh? Yo moko otie perruque lokola ba juge ya Londres Manuela. Perruque lokola payoche. Eh? Oyaka salite ya mami ngeni amema oyo okomi propre awa mpo na mama paradis oyaka na barido ya ndako lokola lokola ya nini ya, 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 ya barido batiaka na bakatafak soki katafal soki nini ya bibembe eh? Eh, aboya balinga yo kofinga bato aboya balinga ozofinga nelka eh aboya balinga yoka soni ko aboya balinga ta mibali ebele mibali ebele ebele bakaleson salite amana atika bakaleson na ye nde ezalaka tika bilamba pa john sambi atika bifunda kuna john sambi bakaleson amanula ezika na se makolo ba caleçon ezika na sa makolo salite biloko babimisa biloko no salite amana tika ko amana tika amana tika tika tala Oyo mibali ya mana mosuku na tie te oyo mobali ne Fabrice Jean Muzenga Cesar Ngad eh, nani Cesar Bols John Sambi eh, Fiston Niati ya Mode Jeremie Penda na nani oyo nabosani Jet, Jet Li Production na maitre gauche droite baza ebele mosu na boba botamba baza ebele na defenseur ya ba warrior mibali na ye ebele Cesar loboko mibali na ebele balalalala ye amana amana balali lali yo pa mibali ebele kaka na mbetu wana na ndako no banda banda obanda kosibisa ochangea ndako te ochangea mbetu te basi bakoka wana amana yo oza moto ofinga mpenza bato amana anelka kutu abotika na na mibali mibale yo sikoyo aboya balinga yo oboti na oboti bana 5 batata 5 e amana yo koloba na bato yo e amata yo am, am, amana amana mata leticia leticia amana mata oyo mi oyoka soni te ya amana amana na tio na pause na tie no amana na pause tozwa mbolina nake kolala tozwa mbolina tosukisa na mbolina ya kolala. Tosusa na mboli. Kolala na nga. Bandeko botapote eh. Po mboli na photo baya osignale. Nabi boye. Ya Mirinda. Ya Mirinda. Ya Mirinda na ndenge mabe te mbolina. Ya Mirinda mbolina alias Karine Mokonzi. Karine yo oa kofinga Sila na Anelka. Ya Mirinda ata yo moko. Outi koyebisa biso auti kobala ti. Ya ya Mirinda ofinga na Michou. Ya Mirinda yo outi kobala ti. Sikoyo eloko nazo comprendre te. Yango mobali yango ya yo. Aomona makambo osala na TikTok te. Mobali no ya Mirinda. Mobali na yo oyo auti kobala obiko bauti kosala bauti kosala bauti kopesa biloko. Bauti ko fiance yo so pe bauti kosalela yo soki coutumier. Outi kobala ya Mirinda. Comment se fait-il Jimmy Belo azalaki ex na yo alala yo ya Mirinda. Ozoya na yo koloba makambo ya ex na yo mwasi oyo bauti kobala okoma so na shubidu yango famille ya shubidu baomona te eh? Ya solo nani bitre 25 ye alobi auti kobala mama ya mirinda yango makambo nyonso toloba oza lokuta babezi na babezi ya mirinda nga nakoyoka soni ya mirinda mobali oyo alala nga ake kozwa bamakangu na ye eza rien à voir na yo ya mirinda respecte mobali no soit disant shubidu epuis likolo nango shubidu asu makangu na yo te obi shubidu bokutani de famille respecte famille ya shubidu ya mirinda eh? Ozwa kofinga Michou ndele bombanda on dirait posa ya Jimmy Belo esilaki te okomi rando na Michou ya kimbanda obimisi kimbanda na Michou eh ya Mirinda ya Mirinda est-ce que basala bongo eh ya Mirinda ya Mirinda yo ozofinga Michou ndumba abongo yo moko Michou kutu so ozwa kindumba ozwa kindumba ya très bonne qualité Michou kutu ake kozwa ne Jimmy Belo Jimmy Belo aza na ye un bon tonton mabe kaka po azo publier basi mais yo sikoyo mibali ozwaka mibali no nyonso baza aya mirinda so bapesi nga na ozwa te tala Felix Tigre suki lokola anana alelisa yo okofutela Felix Tigre ndako yo eloko ozoboma o jalousie bandinga nyonso ofinga na réseaux sociaux mibali basalelaka bango Michou ba publie mais Jimmy Belo apesaki ye mbongo ebele. Yo sikoyo mibali no nyonso baza awa nzoka kutu okoki kosibisa na oyo alati elamba nzela nzela Fredi Akimbe ya Mirina na yango alali yo te na Kinshasa wana otekisi libolo trop balali lali yo fazara la samba play eh ya Mirinda na oyelo su lobi oyo eza avant goût ofinga sila bisalo eh Ya mirinda oloba nini sila apesa michou suspension ya mirinda heure moko faut ozala mayele ya mirinda naopesa exemple ya mirinda mabolin nabi boye ya mirinda par exemple ya mirinda ngai tribunal nasalaka epa na yo eh, ya mirinda bo excuse nga naopesa explication mpo na ya mirinda ya mirinda par exemple nga tribunal nasalaka epano yo oza chef na nga makambo na nga nasalaka na vie privée na nga nasalaka yango en dehors ya mosala bozo comprendre la famille michou na sila bisalu sila na michou eloko ozosangisa bango eza na cadre ya mosala michou atravayaka pa sila Makambo oyo Michou azosala en dehors ya musala etali Sila te. Ata biso awa nde tosalaka par exemple nga tribunal so nake koluka nake koteka nzoto na nga nake ba publier nga etali entreprise na biso te etali, etali chef na ngai te nasala yango vie privée merci Delphine bozosangisa vie privée ya Michou na Sila Sila akopesaka Michou suspension soki Michou asali mabe na, na kati ya mosala kuna soki Michou abundi entre ba collègues ou soki Michou asali eloko moko boye quelconque dès que Michou eh, vie, vie professionnelle merci Delphine Michou makambo asali na Jimmy Belo asali yango en dehors ya mosala. Yo bozalaka mayele te ndenge nini? Bokomi kofinga Sila, o Sila ndenge aza wana, Sila eh abengana Michou. Eh Michou azokisa soni. Michou ayokisa Sila soni te, ayokisa mama abota ye, Sila abota Michou te. Sila bisala abota Michou te mabole. Yo mabole yo olali na mibali ebele ozosibisa sibisa mabole. Yo kutu a fazer la samba play. Siko na bi mbolina Karine ofinga bato na réseaux sociaux ti lelo Nzambe asala mama bino azala pasteur ateyaka ti. Ndeni ozomona kaka ke Michou ayokisa Sila soni Sila ane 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 mama ya Michou te. Yo bakindoki yo bakindumba osalaka ozoke kosibisa parci par là mama na okuta ateyaka na TikTok ti. Yo na Michou nakozala enfant exemplaire. Si yo ti yo moko mama bino ateyaka ofinga kosala rando oza oza fille ya motema mabe na kati ya réseaux sociaux na ayebi yango te eh? Michou aza ne mwana pasteur te, aza na ye mwana mama ya soki mama na ye aza mama diagonese te, aza mwana pasteur te. Yo mama na yo akoma pasteur na Belgique mais oza oza ta oza ta exemplaire te, kosalaka barando kilikili, kofingaka bato ntongo midi pokwa eh? Avant Michou atika koyokisa bafamille ne soni, yo nde tika koyokisa ma Charlotte soni. Oya mwana soni mabole, mwana libebi, oya ndoki mabole, mpo yo oyokisa ma Charlotte soni eh? Yo ozwaka makambo na yo ozolatya Michou mpo ani? Yo oza ndumba ti, yo oza moto ya liboso baplibe yo na réseaux sociaux awa. Obosani, obosani ozobinela Félix kolakisa mabele eme mwa dudu, obosani mabole. Yo obosani yo mutu baplibe yo mutakala, makambo nyonso mabe na réseaux sociaux ebanda liboso yo mutu aya na makambo ya mitakala awa ti eh? Baplibe yo mutakala okofiba Félix ke makata mobali no te suki lokwa anana, obosani mabole eh? Yo okoki kolapide bato ya mitakala awa, oyoka kaka soni ofingi Jimmy Belo aza makata lokwa mpose. Jimmy Belo alala yo asiba yo mabole eh? Oyo si lokola zuwa mobali no shubido amona koya koloba makambo ya ex na yo, est ce que eza sens respecte mobali no?